Salut, salut à tout le monde. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue, c'est Esther MMTV. J'espère que vous allez bien. Ngapenaza très bien. Par la grâce de Dieu, topé subissons beauté. Bonne semaine à tout le monde. Les lotos à lundi, le 30 septembre 2024. Alors, j'ai tellement une bonne nouvelle pour vous, nos abonnés. Bye, Babande Kotuna, héritier Iboula, héritier Azawapi, héritier Kendawapi. Bonne nouvelle. Héritier Iboula est de retour. En tout cas, Azongeli Moussala, fini les vacances. Vacances Sicile. Alors, mois d'octobre, aux l'homme de Beta Biloko, les représentants, Yabayakanyanso. Vous avez Nakatia Esther MMTV. Alors, abonnez-vous, likez, partagez, commentez et que ça la bisouka qui tokoming. Film la bisou, traumatisme est déjà disponible sur les marchés. Les lotos consommés, troisième épisode, il y a traumatisme. Alors, que pensez-vous? Tout à les trois épisodes Mobimba. Je suis sûre et certaine, tu as déjà une idée, il y a histoire ndenge ezokinde. En tout cas, nous avons la belle mawa. Hein? Comment la Karine Yamado, na Rosine Mouchop, qui s'est déplacée, baya ko luka eti nandako, pour ba peki sae, étoile ya moutou bandeko, ba on mona ke, jeune si yo, tu as ka andeng moko, mais ye, Adan e loko moro bwe, adan a l'étoile moro bwe. Koma, mama topa ko ozwa kaka ye akoti sa ye. Doko banda na koket, mouchopi, na karin, moutou moko a osepila ne azate. Pourquoi ba obo ya ye? Point d'interrogation. Ba obo ya ye, po, azo la ta biente loko la bango, po azo tchaba kabe lote, po azan a vi loko la bango te, toba moni iloko moko boye intérieur o bela zanango bango bazanango te alobi salite nkubuka nini andimi vina yewana eza ya ye apese mo mutute bino pe bino bato boza bien bino boza propre bino boza soki banani mais bo se déplacer boutique ba place na bino a bien ba place a lix boya ou luka belle vie. Juste kapou bo pixi atika ou kende pa mama top. Imaginez-vous la famille. Hmm? Alors tout kende kota la traumatisme. Est-ce que presque kolinga nana papa ale? Point d'interrogation. Toko fanda ou tska kaloubi. Don to zala vraiment, hein? Sa nou moko binona biso to liak ensemble to partajaka, hein? Tout digérer puis ensemble et ça l'aura toujours bien. Alors yango teza si je n'abisso vraiment to yeli lelo film et to beta cassette comme d'habitude to kenda nango bongo mon mesano nyonso to la lito la mouki réseaux sociaux toujours des problèmes to ebike mois de septembre surtout kenda nango na concept ya ba actualité. Je vous dis, l'actualité est belle dans le mois de septembre. Que ce soit dans le théâtre, que ce soit dans la musique, dans les réseaux sociaux. Donc, dans l'actualité, il y a Vanessa. Donc, dans l'actualité, ma cambo est belle et bimi. Le 30 octobre, le 30 septembre, dans l'actualité, il y a Batoua Mabouke. Dans l'actualité, il y a ma koko Bendabika. Ma koko mobali na ye, ma koko mobali légitime na ye kuna ba publier susu na mwasi mususu. Na rita te, mais cette fois-ci na mwasi mususu. O yeza ko imili mwasi, o yo honore. O bala ki mwasi ango po, do, pasi na pasi bandeko. Nyo soneza aktualite ya banani, ya ba komedien. To ye, parce que ko sala ba analyse eza devoir na biso toza obligé ce qui likambo eza to ya to analyser ensemble to analyser kana bino ba to bolanda ka biso
to analyser ensemble comment biso to yo to lobby tant to ya à travers ya ba commentaire na bino pe bino bo baksaka ba implice peut-être peu o bakisi idée na likambo to ne loko yo biso to bosa na ki koloba lelo to yeli bino susu une fois de plus septième bagarre na miniature j'espère que baba to présenter ti to yeli biso septième bagarre pe a son âme sozi bantu et to yeli biso to benga e porte parole parce que yemoko andimi elle a simé que oui aza porte parole ya maman luketo aza na e porte parole. Alors, bandeko, passe nanga eza to ezalaka komona génération oyo. Génération ou na tiena ba photo, na miniature, na barando. Na barando. Na pe sa biso exemple ka ya mokie. Ba mama boli, ba mama bomengo, ba mama linga, ba mama bipendu, ba mama nzita pe ya sonam. Bazaki na amour mo bwe. Bazaki na unité mo bwe. E eloko wana bakitisi yango na bana bango. Bakitisi yango na bana bango. Mwana mama bolingo alingo mo na sarate. Mwana mama alinga na pasi. Mwana mama bolingo aolinga omona te mwana bo, mama bomengo na pasi. Na nzimita olinga. Pourquoi? Parce que ba mama na bango tango bokola ba bando kola ensemble bango pe bana ba omona ekinde kwa netikala. Mais na monde oyo, na génération oyo. Eloko wana ezate. Eloko wana ezate. Preuve année. Papa na biso sonzo. Acteur, artiste, comédien, a joué kate vie ya situation na ye handicap na ye na kokola a joué banzonzi nti. A joué ka bloka RTNC ou eleka kana chaîne nationale. Mais papa na ba collègue na ye ba papa masasi ba kenda ko rendre e visite ba ke kota le pou eze loko o bon ba koli nango. Ya generation o yo ngana tche, eza generation ya matalana. Eza generation tango ba oke descente, intere za nan ba tcha bilili na ba chen na bango. Generation na tche. Bandeko. Ba te bele baza o mituna, baza o mitungisa. Porte parole na septième bagarre bazo wele la nini. Porte parole na septième bagarre ba wele la nini. Toko découvrir en ensemble. Awa. Yo sala biso confiance. Abonne-toi. Likez. Partagez. Partagez. Princesse Davina. Mouah. Mama Christella. Mouah. Orange. Des gros bisous. Des gros bisous. Maman Niclette, des gros bisous. Maman Pierrette, des gros bisous. Ba kombe zoya, bozo ba, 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 ba salutation na bino, ba mbote. Ba lobi nad. Kind. Ba gros bisous. Bozo mbote. Ba jemi mama vungu, bozo ba mbote. Karine et faux loco. Bambo te bele. Bambo te nabino vraiment. Neveline Matondo, bambo te bele. La mama chérie. Moi la London attendre. Bambo te bele. Mama Felico, ainsi que toute la famille, bambo te bele. Bisonia sotoebi. Que. Septième bagarre n'a porté parole depuis 2022. Depuis 2022. Et le koyo eya ki ma kasi année passée.
Na lobi 2022 pourquoi? Parce que ba émission eza e bandi lelote. Ba émission eza po bato ba okanisa ba oswana po na bela. Rando ya 7e bagarre na porte-parole, ça n'a rien à voir avec Bellevue. Et on te le babi soto yaka, si il s'agit ya ko yako éclairci ya ko loba to ko yako loba. Po bato ba okanisa e bela e po azo défendre bela e toi ba ko sa la part des choses. Rando oyo etali bela, ni dada ni dev. Parce que moto na moto tango alata ke lamba na tango asukolaka asukoli alati bilamba kamere bandi asala ra makambo na volonté na ye ndetu nga tinde na oloba bin na oloba bwe nazo sala analyse na volonté na nga moto moko te atindinga na moni ndenge makambo ngo ezokende na bite fo quand même peto ya to lobela ezala ranini na ba comédien. Bozo sambela. Bozo benga mabana na nzambi. Me, makambu bozo sala. Iyeza la yabana na nzambi te. Bandiko. Na 2023, je pense, sozi bantu akufi na ce qui fin février, c'était début mars. Quelque chose comme ça. Oui. Année passée. Tango, Suzy Abeli, ba proche, ba camarade nae, ba ebeke, Suzy Abelaka, akotaka koma, nandenge susu, yaki komemae, akufaki akufi. Met liwa ya Suzy Bantu, ebimisa makambu ebele, ba vérité. Ne lukuta ebimisa makambo ebele. Alors, tomona 7e bagarre aya ye moko aloba ki te. Ye azana ba voice. Oyo ya Suzy Bantu ayebisa ye batu oyo ba tozi. Non, bino koto, toko ye kokosa bino te. Poto loba ke ote, mame ste place okosi. Boza mie place koutou susu ya kouye bako leka. Tuwebi ke seten bagar alo bango. Alors, esala nungu na kati ya rezo sosyo bandeko. Tuwebi. Tuwebi yango. Bozila. Eme nanga aza monte o boi. Bo tika ye. Dan mili mo mabina mili mo yokane neglise. Mene ba yaba ndoki. Loko bebi ya yaman anan lopaz arayelien. Tuke nde soko goma yaman la bomi nebino. Thérèse, on a mon thé, ma mabé. Quand elle est là, on a mon thé, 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 Je suis voyagé dans le monde de ma femme, je suis allé dans le voyage. Oh, yo maman, je suis allé dans le monde violé. Yo suis allé dans le monde. Maman, je suis allé yo. Nana, pourquoi? Pourquoi je suis allé dans le monde? Je suis allé dans le monde. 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 Au bout d'un mois, nous devons penser à Lisa Boualoye. Dans ce lieu, Nini, ma belle-mère, Lisa, la seule lieu là-là. Mais on y a quand il a un mari, quand il a un mouton, pour pas le cangaï, tu n'y peux pas me cangaï, hein, Thérésia. Dans ce lieu, Nini, dans un mois, là-là, là, yo, on s'en a la boucle, là, on est au Nigala, ça va, Moussala, là, yo. Si vous, Moussala, quoi, yo, tchaka, y'a vie, voilà. Ma belle caca, n'a la qui qu'on l'a fait à l'église, là, yo, y'a bon, mi, moi, là, la cata d'un coup, là-bas. N'a pas comme moi, là, la mègue, maman, y'a qu'à. Bano aba ku foda pemenya oboya koya nana elo ku mo retourner situation contre nga ke nga za be kira ba lesbe na ba pede nana muta bo chakawa oya longula o lukana bayana nga tu ba oya ya lubumbashi ya kasumbalesa ya présidence bango tu ba oya o ko expliquer bango pourquoi o tulisile ki na bango
parce qu'un jour on a eu au Kangaka Rosindoki n'a été pas de qui n'a pas il a bien doqué na ou melipe awa l'on a mal à mon copo toyoka n'est pas boité le cabine est ou melipe toyoka n'est pas boité l'on a non paix qui n'est non pour moi y'a aux gens qui n'est pas mes sanas ce que yo loco aux alaka au gang à caca les si bien j'aime ou yo la terre mon conorana baya n'a pas pu boya ma maman n'a le soboya. Comme ça, vous savez pourquoi vous tous les six mois dans le bango, vous avez un combo. Vous avez un combo qui est là, vous avez peut-être un combo qui est là, vous avez un combo qui est là. Pourquoi vous avez un combo qui est là? Il faut le faire dans le bango, vous pouvez expliquer que les lesbiennes sont bien, ceux qui sont en doute, ceux qui sont en moyen. Vous ne pouvez pas expliquer devant vos parents, pour que vous avez un combo. Maman, bala na yo. Oh, oui, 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 oui. Voilà la famille, na tel biso mo vidéo au juste cas pour un rappel. Pour na ba ou peut-être ba yibité. Vidéo na so koza pour so talango du début jusqu'à la fin au Kenya Congo Ilika télévision na kata chaîne na biso pour retrouver vidéo na kuna. Alors, pourquoi na te vidéo au bandeko? Malgré ba potanaka c'est un bagarre na porte parole malgré ba potanaka tango moi na ya porte parole ayaki na makamba famille na bango na kati ya réseaux sociaux parce que ba dire oyo moi na lobby bino mo buyo kyango inutile kutu na répéter on a zana posa na répéter ngo te pour loba matike ote okosi alobaka bongo te e boy na boy bandoiko. Tango mwana ayaka na makam na kati ya réseaux sociaux to mona septième bagarre etant que mama etant que yaya a sepela ka kutu te na acte oyo mwana salaka ndenga memaka makambo na kati ya réseaux sociaux parce que soki bato bazwa ba confirmation tango septième aloba kete azana ba voice ya suzi bantu bato bandimaka ete ba monaka e ka kete waneza jalousie mtezo sala e boy na boy tango mwana ye moko aloba kete yo oza mtu te falo lela na matanga ya mama suzi pe ya sonan suzi bantu de batu bakomaka kirie bae ba parla linga lo banine c'est que moi no ayebi makambo ebele c'est que moi no ayebi ba vérité mon boy azo bomba ya mwana ayebi si mama na ye azalaki na droite alela na matanga biso nyonso to yebi koma porte parole alela to mona koma alela mais kotala kolanda ba dire o ya bimisi lelo na émission na e nde ba invité bo sentir ki n bat ba komi na niveau ki te so pena ba pesio tra amela kendi muto aza capable ya osala ngo muto aza capable ya osala ngo parce que na mituni en réalité ba wele la ranine toke na ngo kas atana na contexte. Il a sorti Oyo, c'est un bagarre à Yaki Kolobake. Non, Bijou la reine a sali bongo parce que a senga kimbongo a garanti baboui koupé sa ye. En wana kanda wanande yango a pesi yi position azala. Netre esquise. Siko, soki ya lobaki bongo. Naba propos, ya c'est un bagarre. Na yo kite, na monite, esika wapi atanga kikombo, ya porte parole. Ya porte parole. Ya onga na lobaki. Pardon, eza na mou mabete. Pou pa te bele ba ou kan sa kete. E ba toza contre pardon ya bijou. Non. Mouta za contre pardon na ye aza na ete. Parce que yu moko a ye bikete asala ki mabe. Ya ngo a yene ko singa pardon. Me batu bazo ka mwa. Pardon ya ngo. A yo oza conscience kaka siko yo. Pou akomi mwa na nzambe. To akomi ko sambe la. To akomi na bana o bazana basai na nzambe de place e ba ezo troublaka batuma mitu yangwana me koyoka tango yozo singa muninga ke azana mbeto malunga te azana esika olala te aolala na mus ozui moustiquaire na tango akala oche mutu nyonso bandeko azana pase
azana présent, azana fitir. Yo, passé na yo, yé bio. Peut-être na passé ya mabe, septième azala ki bien, na passé. Yo, passé azala ki bien te, mais septième azala ki bien. Bokomi na présent, yo mi moni bien, au moins na septième mabe. Mais fitir, tant ou septième oko ma bien, yo komi mabe. Donc, vi, ezala kalamba. Surprise ébélé. Surprise ébélé. Yo mokonde ngo zawana. Tso komi ko tout atolo. Boko mana niveau ya ko lakisa na bambeto. Oyebi ke outi musika. Yo pena. Soki mama loketo azwa kaka a décision kete. Ah, acha yo mupanzi. Na minito ya yambelo tele nganaka. Nandenga mabete. Mbelo tele nganaka. Dondo ozana bachayo esika wanaka bamona ke ate mutoyo. Ami pesi. Asali kisankarango tro. Nazwa esiko yo ako maka mambre. Ako mamambre. Po sona buwa kisie. Esali biente. Esali biente. Soni ezalaka ya ye. Yango ba rekipira yo. Bazwa yo par mawa. Ndele lo komi pe sika oyo okomi. Me, boye baki, moutuna moutuna vi azalaka na chwa. So ki yo zo rekonetre, bowele la mobale te, bowele la mwasi te, ya bima anaba na mike, yo bima kakasi na batata. Tango ya lobi makam na ye, akreche yo te, alobe li yo te, koma yo zi odas wana, yako yako sala analize, oya osala ye, droit de réponse. Yaya, na ba 50 bino bozana ngo. Bo bunda. Eh. Pardon. Pardon. Si ke bo pesa so banzo tango valeur tin, si ke pe bozo pesa ba bokilo na bino te ba valeur, bozo pesa pe ba koko ba valeur te. Parce que n'esprit a bien. So pena ba che bitumba. Septième na yo yaya o beta mat. Ah! O beta ma. O beta ma na yo. Mais, boko manangonde na niveau bitumba te. Niveau bitumba wana eko sopa bino. Niveau bitumba wana e sala soni. E sala soni. Yon womo na théâtre zo ken. Ata batuba zo sale fort. Bo avanse, bino moko bakolo metiango. Boza komi zongi sa sima. Boza komi zongi sa na poto poto. Bo ani, boza na bolingo te. Bo ana bolingo te. Sete mso ki asali chwa na ye. A defanda ka bela. Iza chwa moto asali. Ke sa swa ya intere. Ke sa swa normal. Eza chwa ya sali. Yo peti osala chwa wano za la pembe yo oza wana. Oza chwa osala ki. Me chwa ngo eza pe chwa moko ya enteri. Eza nango chwa ya enteri. Tan yo zo yebi sa mouninga ke te. Yo za lele te. Yaya, di mwen ye avuwa ke azalaka. Azalaka, mais atika. Azalaka, mais atika nae. Mais yo tango zo yaka, agimana yo, nakati a réseaux sociaux, ma finga na yo zaka ndeti oya o touche point faible wana. Ata soko touche ango, nde esali enini, nde echange enini. Nde echange enini. Oyo ki pasi paske le ki na ye ayaki ko demare yo. Yo tango mwana no ayaki ko demare. Yaya ya mutu. Tata mwasi ya mutu. Mama ya mutu. Le ki ya mutu. Nde kwa mutu. Tango mwana no pe na yaki wana. Na ki impolites ne wana nyoso. A demara ki batu. E sala ka obyansi. Mais le ke sete mpe, azo salaka, ndeng moko azo defendre yana ye. Azo defendre ka yana ye.
baleki ba omona ke bino moko ba yaya bozana bino na bolingo te bwana bino na bomoko te yon bozo kende ti na ba niveau yo ti il y a même pas longtemps je passe bosala ki réconciliation na tournage bosala ki réconciliation oui ou non po yo kaka pe porte-parole mtoloba ke te tokoy koloba na te tokoy koloba na te bosala réconciliation tournage en ko to pe bozala na papa Serge. Donc pour dire que biloko bino bosalaka ezalaka sambla mais bazo binga bino pe ba éducateur ba éducatrice ya masse bosala Sonia métier bosala Sonia donc bino bozaka kawana ko rappelaka bato oh Bible lo bien na Esaïe 43 verset 18 à 19 Bible lobi ne pensez plus aux événements passés et ne considère pas ce qui est ancien bino buzawana kaka olinko rappeler bato kokan sabato on dirait bino buzaba santo bino so babandi ko rappeler bino ba passé. Est-ce que ba passé na bino eza bien? Ba passé na bino pena eza bien. Po bino boya ka ko rappeler ernyo so certain baga azalele. Azalaka lele. Abimarana basi. Ya bimarana mibal. Ya. Yo bimarana mibal. Ya bimarana basi. Ozo sale rappel wana pona nini. Est-ce que vous avez placé pour y biser le kwana? Et le ko yemo kwa sala, et le ko yemo kwa voa, et le ko yemo kwa bimisa na munoko na ye. Yo kan se soki yo ye bisye nde esalini. Nde vraiment esalini. E ko changer na nini? E ko changer ne lo kota? Na ba verse mususu, mtu na mtu auza na verse na ye ya Bible na mukanda. Mususu bandika ne pensez plus. Mais ba version mususu elobi, maintenant le Seigneur dit, ne pensez plus aux événements passés. Monsieur Sukute Koloba, ne pensez plus à ce qui était déjà arrivé. Oh, déjà si comme la yoko kani sango susute. Oublie le passé. Balobi, oublie le passé. Bo ça n'a passé. Nzambe yemoko, aosa e la biso, makambwa sika. Si Nzamba sali déjà cette bagarre et que la masika a changé, a commissé moutasika, a bongolisi, yo ya ou rappelé etant que nani, bandeko, rando na bino oyo e komi, ti bozawana bobando kende, naba makambo, bobando kende, naba rando. Et comme à peine, et ça la raconte déjà. Inutile tout le bac et comme à peine à niveau mon boy, ou à koufi ou à kete, pour et ça la raconte déjà. Bon, oui, les lanines. Ba âge beaucoup, minango, est-ce que ça ba âge pena fou boya rakoula qui sa ba matériel? Ba âge ou bino beaucoup, minango, boza âge ou yo la qui sa ba matériel. Yamalonga nini dit boza nango, ou bino fou boya ou sa ilango peut-être. Ba tapage na kati ya réseaux sociaux ya malongi za wapi ba nigérien kutu auto mona ba grand star mais soki azui problème esenga kaka lisungi esenga kaka aide
gouvernement tcha loboko SOS telemaka meto mona ba onke no ba marqué époque sikro bino nini ngo obino bozana ngo oezo sala ke bokoma na mitema mabe bokoma na ba jalousie moko ba mal placé ezo sala nini toye ba te bo mekana nko expliquer biso lelo o a confirmé biso lelo ndimi o préféré aux à la porte parole yaya bon ba ningo de ba sala kango baninga ba sala kango bijou la reine yo na sala ki sankara na volonté na ebose ki ndoka ndepe bo bande na bino ko envier musala ngo yaye yo ndimi aux à la porte parole ya 50 50 oh la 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 mais c'est que bino bozo musala ngo pe na ba je musalo bo sala œuvre d'esprit mais bo ah ti ba comédie vous changer s'il vous plaît bo changer o finga muninga imbécile ozo finga e imbécile tango ko ya ko répliquer droit de réponse. Tant qu'on a répliqué droit de réponse après sa année, et comme un niveau bitumba, vous avez ma casse, hein? Na moni pena, c'est comme si vous avez quitté un robeta, na ba ma kofite, na ba bo jeunesse, na bino. Batan ou bo komi nango ya ba minu pasi, hein? Ba minu pasi, ma kolo pasi, ba nzoto pasi, boyak, hein? Kosomba ba aloe vera, s'il vous plaît. Venez acheter aloe vera zo kanzo to pasi pasi yaka ma mester azo te kabaki si ya aloe vera aloe vera zo sala penom sala nango na banzoto na biso boya binosko tambo si so beta na makofi wana boyo sala commande ya ba produit na biso ya aloe vera ba voice o sete manzana nango si les lois bimisango te ce qui pas bimisango te c'est que a garda kaka réputation na yo po amona petit na te que pourquoi na bimisango po mutongo pe et si akinda mutongo si akinda na ye atana bimisi to suka na wapi ba age beaucoup mi nango ba age ba retraite ba moi miki miki na bino bino bozaka na posta bo kenda ko si sa ona ba parke. Hein? So bo moni bambongo isa bino mikusa bo bombaka. Potang boko tcha bazolo likolo. Batu basela bino ba cotisation te. Batu basela bino ba cotisation te. E mona na pena ke te. Ye pena preparaki. Ya tika ke mbongo na ye otan. Ya tika ke mbongo na ye otan ba kunda ye. Me bino. Bozwe la biso bi barando. Kuswana bitumba ezo bénéficier na nini na kata réseaux sociaux batu ba bénéficier na ngona nini antoke ezo sala pasi yaya mama porte parole change s'il te plaît change s'il te plaît o lingi be mission o lingi ngo pena trop. Nous avons comme travail mouquier. Sur scène, nous avons moins, nous avons trop d'émissions. 80% de mes émissions, 20% de mes salles. Donc, nous avons des SB, donc nous avons tourné. Nous avons produit ici, comme nous avons des chaînes belles. Des chaînes belles. Mais nous avons des choses pour nous, pour les bébés. Ba déontologie musala na bino ango ezo sala pasi ezo sala na mawa en tout cas vous abonnez massivement à STMM TV vous likez vous partagez vous commentez et que ça l'absorbe vraiment qui toko mingi ba maman Natacha na pisio ba mbote ebele ba mbote na ngai na famille bota mobimba ba nyoso o bolanda kabiso en tout cas que le Seigneur vous bénisse. Tocha eloko ya suka. Oyo muto lo bango azamuto ko sudete
aza muta libanda te, aza soki nani te, nièce propre ya maman journaliste. Nièce propre, to chongo peut-être bato bakuti na katikati, to chela bino son oyo. Hein? Ah, yo zulu bala muninga ala ki sesika ya lalaka. Balanga nzembo kutu balobe, bongi ekipa ka place teo atana divan na kolala nanga Valère ya moto tuna nzambe bongi do atana divan to tane la putongo isifika ozane sika ya ocha moto yolo ko ozana mbeto alix o pe ya 7e isika chaka moto na ye ezali tango lo bela kolata kolata ngwe nini ya grave ope bino bolataka. Pobo kre chaka abiyema ya batu msusu. Yondo zana maputa nyonso yo lata kezalaka siper. Po ebisa mninga kete akima na kilot po azanyo mpongo osomba liputa. Yo nyonso yo lata kezalaka siper. Mama, bote na yo zaka na makiage, konsele diz. Bote na yo ya yo ekoma ya makiage. Longo la maquillage tout à la yo. Longo la vraiment maquillage, zala normal, zala naturel. Ah. C'est que ba bouté on pe bébé, hein? Franchement. Ba bouté bébé. Ba bouté vraiment, et bébé. Soupe non, longo le maquillage, au vende ou tali miroir, le bébé qui te. Ah, te. De na komi boue. Blom suspi na ko sala ngote eza su ya niveau na ngate fona changer il fona changer. Merci beaucoup, vous abonner, vous liker, vous partager tout ça nièce nationale malgré ba propos ya nièce o ya loba c'est un bagarre à l'écran émission ba tout nae à loba ki te o salmabe. Au salmabe, au coquille jamais quoi quoi exposer maman na yo. Si comme mon thé maman bango ya 7e envers yo ezaya nini. O yo zo mona kete a mon thé maman bave, oye barate bouwele lani. Yon de foye ba bouwele lani. Yon de foye ba. Totala, nala binon, tokoutani na bison. Mbala sima, na video mousso soso ki es masia. Azongite, reste, branché, scotché. Na Esther MMTV et que ça la biso bien. Rendez-vous lobby na 4e épisode. Ya film na biso tout à la ndenge iso kende. Bela akosuka wapi. Na ba adversaire nae. Koket sasa. Karin Yamado na mchopi. Bana misala lo kwa ifoko mitu pasi. A bwa ki la patronne nae kete. Patronne, madame, et mon groupe Folam Babilo Rambal Nayo. Et ça te que nous sommes pés à Kamala Msala Sala. Y'a qui ton côté. Tolanda. Et même Nanga Aza Monte au Boy. Boti Kaye. Dans mes livres, ma belle amie, mon grand église, y'a un doki. Le roi Babi, y'a un mal à le pas à Raélien. Tu es un des soco Boma, y'a un abominé Bino. Et Thérèse, Aza Monte, ma belle. Quand elle est là, non, qu'on a maté ma manine, tu peux m'en mousser la wana et so pagayo. Yuna matanga masu ziyo za mtukole la. Otepe longi ya mawa. Yuna suni ya mawa. Nga mwana na huku tukona boko ila kopana na yu. Tani nga obo manga. Nga na ucho luke lo muta viole lo mwana. Yo vandisi nube nemina nga na bao na yu. Po obo manga yi. Me osa ndoki ya person. Yo pangaba ndoki na butu. Okangaka po rose ndoki na butu. Oli nga voyaje na mwane longa po rose. Nga lingina voyaje na mwane longa fana bino. Ayena mobaye nina ndaku na mabu. Yili miloko na nga ya voyaje. Oh. Yo maman mobima ba bengyo ba no bazo violer yo mati na yo o ya boku le la yo bana maman bana na yo nana pourquoi pour ni moti maman be ya nini na fe mo le ya na yo na sala o ni de la ngai na be ngai li pasa na nga moti mana nga no se nga na boku la ba no na bolingo no se moti mana ngai nana o bota mo no bido pesa ma liza mo no ye yo na sala o ni ba be ni realiza la sala yo nana. Mais on y a quoi la maman, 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 hein, Thérésia. Dans ça, on dit, dans ça, on a eu un yo, on s'en a eu un peu de mal, on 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 a e
Ma bien kaka, nga na ki ko luka frère église na yo ya bobi mo alo na kata ndaku na nga. Nga boko mo alo na mingu mama ya ka. Ba no aba ku vo ta pemenya o boya ko ya. Na na elo ko mo retourner situation contre nga. Ke nga na za be ki ba les bena ba pede. Na na muta bo cha kya wa. O ya longula. O luka na ba ya na nga tu. Ba o ya. Ya Lubumbashi. Ya Kasumbalesa. Ya présidence. Bango tu ba ya ko expliquer bango pourquoi o tulisi le kina bango parce qu'un jour wana yo okangaka ko rosindo kina ke pa ndoki na ngala moyi na bindoke na umeli pe awa longola ngala mboko po to yokane pe boeti ndoki abi e umeli pe to yokane pe boeti longwa na ope kende na opumbwa yo zanga to kende to mesana siko yo loko ozalaka oganga kaka lesi bien lesi bien lesi bien ndembo oyo lata na munoko na wana baya na ngapi ba ko ya ba mama na ngalo so ba ya comme ça yo yebi sa bango pourquoi yo tulisi mwana bango obenga kayeka kana kombo wana ana yeko oboko lelo bana na ndaku na yo peut-être ba lola tsanga pe malédiction na butu na yebi na ngati ponga ba lela na kolala folo baka na bango oko expliquer bango ki lesbienne oyo benga nga soki za ya ndoki soki za ya moye yo ndoko ko se ko se expliquer devant ba parents na ngapi pona za nga ofeline nana mama bana na yo oya boko uyibi Ote ya bino ya ngoyo. Ba ye bino te ya ya so mo niye Marcos akwaso. Komo niye Marcos akwaso.